697 ezali code ya bana mwamba bobukana te. Tala candidat na bino ye ya kovote oyo aza na souci ya bana ya mwamba na ndenge ya defoate Emmanuel Mopendo ba détene lema ya Raïs Moussa. Tout ce qu'on fait pour la jeunesse, sans la jeunesse et contre la jeunesse. Wow, wow, tiango mola iye, ba pesa ka ba jeunesse kate, kasi bote la lelo elenge. Sabino, lelo na République démocratique du Congo. Soki bolingi, Congo etonga makitoko. To, soki bolingi, kichase zonga kin label. Ndenge babandaka kope ngokala. Tala, kovote bivote votate. Surtout mingi mingi, bana mwamba. Bino kote kuna. Boye bake kote ya mwambe za kaka moko. Sisa nona seto za mobimba. Oyo, boko zwa vwe vwe mwana mwamba na ndenga defote. Ye nani, Emmanuel Mopendo, mwisomi na ndenga defote. Oyo, azali mwana na parti Union pour la réussite du Congo. Iyako na mkuse ya mwana mboka. Le vrai Congolais, y a solo solo de père et de mère. Mais c'est petit béton de la République. Simon Ikamba, autorité morale, Nandenga de Fouate, Bango Bazo soutenu les candidats numéro 20, Félix Tshisekedi Tshilombo, Moukwantombolo Fati Béton, le président le plus mbinga, le plus costaud du monde entier. Tala! Ah, Wakutu, bon dimelangake. Et ça n'a pas l'ikambu, il y a tala bien, kende ko fote kitoko, nandenge a defote, kod ya mwamba yango yo deja, et zali 697 oza na homo bimba, oyo, oko vote, natif ya solo solo ya mwamba, mwana ya mwamba ya solo, oyo alia kanaba mama, ala mukaka naba papa, oyo, azala kanaba jen, ye, Azala rapenda ya bino na ndenge ya defoate Emmanuel Mopendo Mwisomi Yeyo. Oh, toloba kite, tolobi, kidimi. Mon le numéro 697, Emmanuel Mopendo Mwisomi.